Seka na boule na yo. Te via te via akobima na nga te. Akobima no te na ndenge. Te via akobima na nga. Oyo mwasi mobali bofanda na place moko. Nga na mesana bana mibali. Ah. Nga pe goût eza te. Oh, goût na ndeni na. Naza sans fesse. Sans fesse. Sans position. Sans position mwasi. Sans fesse. Mona image njo oyebi natali image kofi ayambi yo nde boye wa chéri na nga bebe na oh chéri no na ndeni mabi bozwaka mwasi na mobali fo olala pusa nozwa te ah, mpe boye yo ti nakochange ata 15 fois na journée moko so bwana teme na bandi eh. Yo tokoyoka sango. Ah, sango nini tokoyoka? Wana bilobela na yo. Eh. Tokoyoka sango. Sango nini? Basakana na bato bakufa te. Et puis naoloba na pecho wana demer. Totika komeka te. Te demer. Wana warrior. Demer. Demer oza mwana mokie toyebi yo ozalaki mwana mosala Aisha Koka eh, bisele biso. Aisha Koka wa journaliste. Na Cynthia Kapash. Na Cynthia Kapash basali yo. Ah. Babimiso na télévision eh. ezala respect. Mwa lokuta ya mabe ezanga ntina bino fo nano kobetaka bino demain nakutana nzela mpata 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 na Bonjour fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité de l'information, ensemble avec Bakali Prince, garçon de disque, le véritable journaliste international, l'espoir de la presse, garçon de disque, journaliste artiste. Merci de la nation, mon patron de la nation, Manga Pichu Boss Lady la française. Merci Marquis Ngangeli de retour avec force. Je reçois leader américain Kissinger avec qui on va décortiquer l'actualité. Merci mes différents partenaires puis sponsors officiels MHLMB Bar Resto Bar. Tozui Debord na Willery chez Marie-Hélène Linongi. Bon séjour à Kinshasa. Les vieux Caps Kapangala les champions. L'homme à la Rolls, l'homme à la Ferrari, Motema ya Madame Bita Kisombe. Mabita. Caps Kapangala, merci à vous. Motema ya Mabita Kisombe. Merci, la femme de quelqu'un. Et boni boni basango ya Gianni Kipundu, le fils de champion Caps Kapangala. Pire petit à Viennae, Patou Kapangala, merci à vous. Merci à Willy Moucheni Kodamboka, ya Gauthier Mascotte, l'homme des grands événements leader ya Londres, ya Willy Pensienne, le bailleur des fonds, champion Adol Mokonzi à La Rochelle, et puis notre triple nationalité, congolais, français, américain. Bon, continuez à s'abonner à la chaîne YouTube na ye Notie officielle, Noël Kamaya, le nécessaire ya mboka. Boni boni basango ya Dede Lukasi Cashmani, motema ya Madame Mami, sa femme d'affaires. Je reçois leader américain Njora Wata, Njora Olomide, Njora Kiss, Dobolo Kiss, Dobolo Kiss, Mama ya Roi, Dobolo Kiss, Dobolo Kiss. Bonjour. Ouais, bonjour Prince Bakali. Bonjour na bato tout, bon week-end. Olati bien. Bon alataka mabe. Mais lelo namoni nde mosusu. Lelo namoni mpe aloka 50 cent. Ah? Obi eloka 50 cent. Eloko otie na motu oyo. Ouais, nga na leader américain. Wana osola nani? Naswana masala nga artiste Smoking. Smoking. Yala wapi? Tosi oyo nayembeli nzembo. Tosi tosibana. Ah. Tosi bokomba. Tosi bokomba. Kasi yo moto oyembaki bongo. Biso ba bêtise na monoko. 9 2 7 8. Eza bêtise te. Tosi wapi bana? Ah, tosi wapi bana? Tosi wapi bana? Artiste, Bana baza wapi? Eh, tosi bana wapi? Dotula tosi bana wapi? Suka na chanson. Mama na zouk. Wana na kasa otuni tosi bana wapi? Réponse kozwa. Suka na chanson nayebi ke masala nga Dede Lukasi. Cashman. Cashman motema Mamisa Lukasi vrai chéri. Maman. Femme d'affaires. Femme d'affaires Mamisa maman. Mamisa Lukasi. Asala mobali ne Dede maman na surprise. Tika anniversaire surprise. Ezaka bongo moto ayebi te osali ye bongo. Esalaka bien. Libala na pena Mamisa maumela. Kasi Dede moto atindelaki nga montre. Ah, Dede atindelaki nga montre. Omonte na ba montre. Eza bien tala kati nango totala te. Anga oyo moto atindeli nga masala nga. Nga Bilgari. Grand rappeur na kati ya Londres. Nani? Tosi Bokomba. Ngam na ba Chandy Tombo, l'homme de carpentier. Nga nazo ba Tosi Bokomba, grand rappeur na Angleterre, aza artiste et musicien Smoky. Il faut lobelaka ye. 9 2 7 8. 9 2 7 8. 9 2 7 8. Tosi. Tosi na dédié ne eza ndima Jeanette Sate. Ah, Mais na dédié ne libanga wana. Ah, ya Tosi. Ya Tosi. OK. C'est kaka alingaka Redi Amisi trop. Asali Redi nzembo. Redi Amisi. Et puis aoselanga mpe nzembo. Oh. Mbala liboso bayembela yo. Mbala liboso siko bayemba nga. Eh, oza dégâts. Kofi abwaka bwaka. Botaka ndenge osala Fally po ayebana bo nzembo na yo oza ndenge nini? Ezali wa. Ah. Ezali wa. Eh, bon nzoka boyo oyebi na yo luko na gb nake barumbu te mikolo na barumbu te akoma na gb te nakoma na gb oh! Nakoma na gb, naza epai ya Laurent Mosungu. Ya Laurent Mosungu wapi? Papa Yoji. Papa Yoshi. Mokonzi ya Yoji ya Mamoto. Oh, na kati ya Angleterre la ye. Vie na ngai ya Londres. Bazalaka mibale tomoti nde toza. Kasi vie aza na kati. Camarade Chips Kabengele. Kama Chips Kabengele. Eh, Chips Kabengele camarade na ye. Kasi Chips Kabengele moto apresenta ngai ye. Ya solo na nga pe. Vie aza na 4 chambres. Vie aza na 4 chambres. Vie aza na 4 chambres. Aye moko. 4 chambre ye moko. Apesi nga 4 chambre moko. Ana boule na yo. Seka na boule na yo. Te, vie, te, vie akobima nanga te. Akobima no te na ndenge? Te, vie akobima nanga te. Oyo mwasi mobali bofanda na place moko. Nga na mesana bana mibali. Nga mpe gu eza te. Oh, gu na ndeni nango? Naza sans fesse. Sans fesse. Sans position. Sans position mwasi. Sans fesse. Sans fesse. Sans fesse. Fesse eza te. Olati bien boye wana caleçon na yo. Voilà nde soin. Après mida aloba so bilobaloba mida. Te, mida eloko na oyebisa ye, Julia Florinda, mama na Joyce. Oh, wapi oyo biso? Oleka. Oleka Kofi. Oazaka na Ya Julia. Julia Florinda, bolela na bino te mpo abengai nga azolela. Nana olela? Julia abengai nga azolela mida. Soki Taylor afingi mpe asona ma mère, mama mi abimisi babêtises, afinga mama Héritier, Héritier Libola, mama na yo. Afingaka bongo. Oui, afinga, afingi mama mi ane na sa mabele. Mama bato apema na kimia wana, mare na biso apema na kimia. Mama mi, mama mi abotekaka Kofi te, respect eza te. Mwa soko amida Taylor nayebi kutu ye te. Oke finga Kofi Olomide, oke finga mama yo, toza kaka toyoka sango. Toyoka sango. Omoni bato bakufa, basakanaka na bango te. Mida nga na bimoni lelo ya samedi, lelo nazoba le 8 mai. Respect na bawei, lelo eza le 8 mai. Nakolobaka susu makambo na yo te, imbécile comme toi. Oui, nakoba so makambo na yo te. Oui, aza mama na impoli, mama na impoli. Arespecte mama na ngai te, apema na kimia. Ozolelisa bato ere. Afingai mpe na mama oyo abota yo, oyo mama nakufai na nzala. Mina moninga. Olonga nzala. Nalonga nzala, nasomba mapango na Kinshasa na age no oyo na lupangu te. Nga na 22 ans nasombi lupango liboso. Nga na 22 ans nasombi premier lupango, 68 000 $. Oyo ya Barumbu. Naza na age wana. Ozali na age nini? Na 22 ans nasombi premier lupango. Jeune boye. Nasomba lupango jeune na Barumbu na bondoeko. Deuxième lupango naye kosomba, deuxième lupango nasomba 75 000 dollars na Kauka. Oh! Na Kauka. 75 000 dollars. Avenue Construction 45. Bambongo na simba, baseri wana, baseri wana mapangu na nga. Ya yo moko. Mapangu na nga, mida wana eloto. Mbongo nde boye. Te, wana okopere nga na grand coopérant wana okopere. Sumbiri tekiri. Wana okopere, bato bayebi bakope basala. Mwasi akelika te na mida abima na bato ebele boye. Yo, yo tokoyoka sango. Ah, sango nini tokoyoka? Wana bilobela na yo, tokoyoka sango. Sango nini? Basakana na bato bakufa te, tokoyoka sango. Kasi babike no ya olobela mingi bamba Fally. Omoni Fally oyo ozokumisa, oyebi mpe Fally te. Nandimi te Fally asolaka na yo, ozolingo ya na makasi. Fally na Kofi bakokabwana te. Fally na Kofi bakokabwanaka. Nga nalobi. Te, eza papa na mwana. Fally ala mwana Quartier Latin. Bakabwanaka peti. Mama musique mosusu bakabwanaka. Mama musique ezalaka mpasi. Bo nde bato afali baolobela ye wana, baolobela, baokumisa mida. Bawario, botika koencourage. Komeka te. Te, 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 te. Bayeli yo. Te, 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 te. Nazoba bacommentaire na bango. Biso baromida asala boye, esala boye. Kofi Olomide aa na temps te. Kanga nati ya sikoyo. Leo le 8. Aa na temps te, aa na temps te ya makambo Niki na Fally. Ah, Kofi, eh. Na bino aza Kofi kuta na 50 pays d'Afrique. Vie azobeta omoi lelo samedi. Eh, lelo samedi. Lelo samedi, famille ya Sasu mobima baa na Kinshasa. Okosi. Azobeta na famille présidentielle. Kofi ete tokokamola yango te wana via Kofi. Kofi amesana baconcert privé. Kofi azokende Afrique, aolivre combien de concert? Asenga passeport boye. Bamaroc, Baalgérie, ok, 3 mois na age na ye, 65 ans akokisa na juillet. Obi akosa misa liboso 65 ans. Balonani Richi basila, banani, bamewoi bakenda, bayusundur basila, banani baza ebele. Vi atikala na bajeune, baokoke te. Tata Mida, ndenge olobake no Kofi alandaka Waseko, Waseko abimi na nsima vieti. Kofi abima dia liboso, ayebi histoire ya ndule te. Te, ayebi na histoire ya ndule te. Ayebi histoire ya ndule te. Te, ayebi na histoire ya ndule te. Eh. Tant Kofi abeta concert des années 80 Eh. à 90. Eh. Abeta le 16 oyo mai. Le 16 oyo. Mai eza dimanche. Oyo ya village Temba. Village Temba. Via zobeta wana 20 dollars. Même jour na VIP, Wata. VIP, hein? Ya ya nasili mayele place oyo Toyebi te te tokobanda tosali. wata. Heure nini? Ba leader baya ndeka arrêta. Tulala te tokobanda wata. L'heure nini? Te tokobanda wata. Nga sikoyo soki nayoki banzembo ya wata elengi kotinda nga natikala te. Te tobanda wata. Tobanda wata mpo tosusi Kapangala bakofi. bongisa biso. Kati kapangala Kati motema kapangala, mabita. motema mabita. Mabita kisombe. Bita bi alonga so la karo. Na nga. Ye mpo ozwa karo. Na nga mpe, eh. Eh, Mabita bayi mariage na nga na décembre, ye moto asala makambo. Wana patron. Mabita. Te wana te mabita patron. Patronne. Kapsi kapangala nde patron. Patron. Bojani Kipundu. Mwana Wana na ye. mwana patron aza patron. Aza bogar. Eh, bongo patron kapangala. Patron Leki ya patron aza Leki ya patron patron. aza patron. Karo oyo bazo changer ngango na kapangala. Ah. Oui, bazo changer ngango na kapangala. Oh. Tobandi ya wata le 16 wana. Le 16 wana tobandi wata. Après tokolala na showbiz. Koffi Olomide. Toyolala na Koffi. Na Koffi Olomide la village hein, chez Temba. Baba de soto kabola kaka. Te te ba biso Ero biso tosala 17 wata na Koffi. Toba ta wata na Koffi. Bongo Fally. Yo sala kuna ti. Nga se muta Fally pe. Oh. Mais Fally c'est mon frère. Osala nde kuna te. Te la saka kuna. Ah, toso. Yo même ça. Sala kuna te Fally. Yo sala pa Fally te. Bakali. Oya awa, o te, azo récompenser nga omema poto wapi yango. O nga nasala Fally ayebana wapi yango. Mais lelo Koffi tala Koffi ndenge asala na yo. Oyebi Koffi akabaka. Ayambi nga. Koffi ayambi yo. Et puis Koffi, ta Koffi pe namoni Koffi oya boye. Koffi alingaka yo hein. Tiens, image, Bon, pardon. total image, on a Ouais, fait les téléphone, internautes pour le plaisir de La banque Dédé de Lucas l'image. Cashman et puis Jean-Paul Welly de London avec sa Ok, fondation image. Maman Merveille. Oh, mon étoile, otonga ye. Junior Yombo. Tiens, image, na. Ne bon otonga nga. Tote. Eh, Luka, Luka Totonga image, yo tote, na bon ye. otonga nga. Yo na Otonga Koffi yo na otonga ye. nga. Eh, Junior Yombo ya Madame Gisèle Sinde et puis Mireille Leka, Madame, il y a Jean Masunda Apoka, leader Jean Masunda. Merci à vous. Il y a Willy Pensiene, les barres de fonds. Et merci infiniment Jordi Tombo, l'homme de Carpe Diem. Eh. Orsi Maïvova, l'homme de Mokili. Oh, merci à vous. Notre Congolais, Français, Américain. Alors, fidèles internautes, bah, tout le monde a image. Njorebi Nathalie. Kofi Yambion de Boye. Wa chéri nanga bébé nanga. Oh, chéri non andeni. Ma bibo zwaka moi c'est mbal faut. Eh, biso na kini ezalaka bongo. Mais c'est mon chéri. Bosala nini? Bolala naka. Mais mon grand frère chéri. Est-ce que ya mamida boy. Est-ce que Et puis so ameki na longwe. Et puis na bana pecho la demer. Peut-être tika komeka te. Te demer. Wana warrior. Demer. Demer. Demer oyo Oza wapi? mwana mukie. Toyebi yo ozalaki mwana mosala Aisha Koka bisele biso. Aisha yo. Koko wa journaliste. Wa journaliste, Na wa Cynthia sala Kapash. Aisha. Eh. Na Cynthia Kapash basali yo. Babimiso na télévision petit Eh. zala respect. Oh. Petit zala respect na mokonzi baanalyse nozosala ya mabe Ya lokuta ezanga ntina. Kofi akolela trophée Eh. Kofi olomide musique aosala kitoko bongo Redi mtaloba Kofi ateka oleka Hein? bamise nyonso. Redi aconfirma Eh, Redi yango. aconfirma yango. biso mpe toyebi yo Toyebi. esika omotami na 1999 Demer wana. amona moke Ah, seka sana ba Ta mwasi 17 kitoko ans, te, ta mwasi 19. kitoko te. Ayi! Demer mwasi kitoko Mwasi ye na ona na kitoko. naleki Demer na kitoko Mosika. Demer respect na Kofi nga alinga baje te Eh. oni bino mona bambata bafi internet ebango petit nanga tendresse dibinga Yo omonisaka mpasi ya kobeta fo beta nde bino il faut bango. bango kozwa bambata Yo obetaka nga, bango nga namoni yo na obeta. conférence de presse ya Kofi na Na memli memli oyo Kofi ayambi ye boye. Kofi ayembi osoni très bien Ah! Mpona kobebisa Bato mosusu relation babebisa bien relation bongo. bien boye ya Relation Kofi. Kofi. Ya Kofi. ntango amoni yo respecte ça va mon Eh. chéri Tel on est lelo Kofi osela akomisaka succès. osela vie tani Kofi afuli yo Succès. na libanga succès Oyebi Kofi abwakanga bien. bien Eh. et puis ozosala baanalyse mwa lokuta ya mabe Ezanga ntina. bino fo nano kobetaka bino Eh! demain nakotala nzela mpata mbata mbata na Ala pili bo so aleki na makasi. aboni boyeko aboni boyeko nga mna pese 120 kilo Demer ala so ofandeleka bwa kufi. noboma ye aza mponi mona aye na internet Oyebi aolanda mingi. aza mpe mpe na caméra na nini namoneka telefone ya mabe Kasa ayiba caméra ba resi. Eh, ah, namoneka telefone bafilme batelefone mpe ya mabe ta ta telefone nanga S20 Telefone plus cher boye Kofi asombelaki yo. Ya Galaxy niveau moko. oh, oh, Kofi moto asombeli nga Eh Kofi. fo olingaka opanza sa bombaka pete Double King. En tout cas, merci na Titi Mambo Ntiala. Titi Mambo wapi? Ntiala. Mambo Ntiala. Biscuit Beshiber. Yo loka biscuit lit. Eh biscuit. Eza nde ya ye. Ye nde te. Titi Mambo Ntiala. Ntiala biscuit. Biscuit. Vrai chéri. Bateka yango na ba supermarché Bongo boye biscuit yango. Mireille. Luzolo Kawakubo azomona te numéro eza yango Mireille yango akenda api vraiment Mireille obengai nga kaka ana luboloko yaya ana luboloko yango azala kaka azala kaka azala kaka ana luboloko ana luboloko ana eh. lubo bo chips kabengele l'homme des immeubles kasi avenue neza awa des immeubles ya seli immeuble mibale awa chips mbongo hein eh, kabengele patron ye aza garçon de chance kasi mwasi ne mpe asali mafuta so de la terre de la terre babi mama na mafuta londres moma yango tokota tomona vie omona papa yoji mokonzi ya yoji ya londres ye kasimi londres ya robi vomo display en couleur ya ya gotie mascotte ayebi gotie mascotte bayebi bayebi bato tu bayebi mama meme linsemba bayebi mokonzi ya yoji meme na paris bakokaki te na paris abomaka na paris wana oyataka bayoja solo vie na nga laurent mosusu ya ngai mokonzi ya bayoji menga navanda Oh, bon, tokota. De la nation tonton mana pichu manga ya boss lady. Totala awa ya Laurent Musungu. Voilà, ya Laurent Musungu totala ye. Fidèles internautes tozokota to progresser. Ye yo nde. Ye ye nango ya Laurent ngo bogar nde boye. Nabi kolata na kitoko. Kolata na kitoko ye yo nde. Eh. Kolatala kitoko na kara bien. Oyebi papa yemba kosa biso. Papa yemba kosaka biso. Te papa mana kufa va. Papa me fa. Tikala kanga vie photo. Yo kanga vie na photo. Ya kanga vie na photo. Kuna. Afilme. Zela kanga vie photo. Maman Adrienne à Centrafrique, ya Centrafrique na ndenge ya France, maman Adrienne de Bangui. Et puis Viens la beauté. Merci Audrino Kifuada Luanda monde entier les pétroliers ba yebi. Audrino Kifuada. Nazozwa video. Audrino Kifuada les pétroliers. Babi babi viens la beauté. Jordi Tombo, l'homme de carpe diem. Jimmy Weston. Jimmy Weston. Jimmy Weston. Oye mene ana otya na mutu. Yango yo. Jimmy Weston. Ya Laurent Musungu, bonjour d'abord. Bonjour mon frère. Ça va? Kitoko boye. Toujours comme d'habitude. Oh Londres kaka. Deux fois te. Mais yo beauté na elambe bali nzoto boye. Kasi bolamu Nzambe ti. Nzambe moto asala ezala boye. Yo moto osimi Londres. Deux fois te. Ah! Moto aleki aza sapeur makasi baza. Te ye numéro 1 na Yoji ya Mamoto baza. Moto aleki na mobima ye yo. Na Yoji ya Mamoto. Ah. Papa Yoji. Ye spécialité ne. Bo ba gane eza Yoji. Nga na oyeba so ba gane eza Yoji. Ofia ta ba gane. Yango. 100% Yoji. Nde olati na nzoto boye équivalence nango na ba dollars ekozwa combien? Mbongo mapango. Yango. Yaka. Mbongo mapango eh. Oh mbongo mapango. Marquis pusana te. Marquis pusana ozwa te. Ah Marquis. Mpe boye Yoji. Nako changer ata 15 fois na journée moko. So bwana teme na bandi. Deux fois te. Deux fois te. Yango ba jaloux. Yango ba jaloux ba yoka mayebo quoi. Donc deux fois te. Ba jaloux ba yoka mayebo. 100% Yoji sans trucage. Londres confirma. Londres confirma so abenga mokonzi ya Yoji avec beat. Deux fois te. Est-ce que Chips Kabengela yebi? Mon ami propre. L'homme des immeubles. Mon ami propre. Ah. Wana mina nga penda donc c'est ça. Kabengele, Chips ah. Kabengele, l'homme des immeubles. Nzoka zoloba o même na Paris bakokaka yo te. Bakokaka te na Paris. Tuna masa nga dikes bayaka yebi. Oh. Oh, mais prêtre babengaka Nzambe na Paris. Nikes bayaka. Ya confirma. Ah. Ya rien à dire. Ngando. Ah. Yo leki ye. Ataleki aza te. Ngai naza Laurent Mosungu mokonzi ya Bayoji. Donc deux fois te. Ba papa yema ba confirma. Suka. Ba Koffi Olomide. Oyebi ngai lelo nalelaka kaka liwa vieux Bokul vieux akufa avant trop. Vieux avant. Moi une minute de silence hein, pona grand prêtre. Papa Wemba tolongola na ba chapeau. Pona papa Wemba akokisi 5 ans. Son âme. Papa Wemba. Na bino ba concert wana ezalaka su te. Ba concert osanti ke olati to fo mata na podium. Na yako mona wana concert oyo vieux Manda Chata abetaki. Oh concert Manda abetaki na village Temba. Mais tiaka si image yango zala mpe so ba image omona papa yosi ndenge amataki. Ye amataki vieux Laurent Musungu amataki. Ah vieux Laurent amataki. Ya Laurent. Oh, ya Laurent Mataki. Dede Lukasi Cashman ya madame Tolobaka image. Dede Lukasi Cashman ya madame Mamisa Lukasi ya Willy Pensienne champion d'or ya Willy Musheni Code Mboka Nixon boutique la bière de luxe la grande moisson opérateur économique. Oh. Foule Lukisu chinois noir. Lukisu foule chinois noir traître. Et tu n'as pas vidéo mama salité. Njo ba vidéo mitakala ebele na téléphone no boye. Ebele boye na ba vidéo mitakala boye. Etala vraiment. Voilà séduit na mama mitakala. Tosola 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 na ya Laurent Musungu. De yo nde esa boye Europe mobima yo to contrôle yango. Te omoni na Europe ba sapeur bazali. Bon. Chacun son coin quoi. Voilà. London c'est moi. Oh. Soko tangi ba vieux Brice Mpangi ba Simon Mongo Martin Dimana. Hein? Eh, eh, de la mode, Jules Vassimba. Jules Vassimba. Ba papa Lopango. Ah. Hein, donc eh, c'est ça. Na Londres ba ba, ba bière bazali mm. mais masolo yo nde. Masolo nde yo. Yo ti ya mamoto. Mapangu na mapangu na ba commune na bien. Deux fois te. Deux fois te. Deux fois te. Bien bon, na kati ya Kin bomoni confirmation. Donc partout natamboli, milinga ebimi. Et puis otambola mpe na bakara danse boye. Des fois te barange yali. Et puis omoni eza toloba via koloba bakali aloba aza susu na master ne mosusu Martins papa comme Martin Sowak comme des garçons. Martin Skudimana. Wana camarade nepe. Camarade na ye. Ah, c'est les vieux hommes de Lamba. Comme des garçons. Yende comme des garçons. Ye sikoyo mokonzi ya Yoji. Papa Yoji original mwanju te. Ye sumaka cash. Ye soma de cash. Cash. Ye na bakar. Ya lora musungu. Ya lora oye na bakar na na. Tayo tayo mukuse. Ekokanga mpo tokonisaka na kisasa, tokonisaka esali nini ete na bakobeta na kisasa. Yaloko mosungu, programme na yo ndenge oyeli Kine, tomoni ozolata, ozoroule bien, ça mpenza passion na yo. C'est ça, toza awa na kati ya Kine, toye mpe tosalisa bandeko bazangi misala, tosala mwa eloko, bandeko mpe bazwa misala, bazwa basalaire. Eza kaka te ke habillement, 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 non. Toye avec babi, totiki poto, toye awa na mboka oyo motolo na biso ekundama. Donc pour dire que toye awa po tosala masolo, tokende nde koluka. Donc tozongi sur le terrain, tosala oyo tokoki kosala, oyo Nzambe apesi biso. Donc c'est ça, yango toza awa. Donc ye a nécessairement mpona emploi nde tomona chef de l'État alobaki, en tout cas bato nyonso to badiaspora baya, baya kopesa misala na bana mboka. Oye mpo na yango? Naye mpo na yango mpe nasepelisa bandeko oyo baza awa, bamoure ya masolo oyo ve kokula alobaka voi tukankisi komekala itekiniki. C'est ça. Biso sikoyo toza na deux concert ozobeta le 16, Kofi na village Tekemba. Wata na Showbase. Vie na mo tobanda no Showbase, toke suki, c'est pas grand prêtre mopawa. Ah, mais eza bongo, pourquoi pas? Tala kaka icône. Changer wata mpe tokozwa bilamba mosusu, toye ya quadra. Faut alatisa biso nyonso. Nga na kolata déjà, nga forme eza. Yo déjà. Na bombi na ota lelo te. Nga funa luka. Nani? Yo mpe taille eza te. Eza taille na nga. Esali nini? Obebisela baso. Nabebisa yela bataille na nga te. Soko oyemba, oyelaka mpe bataille na ye. Bataille S, nga S, mais chapeau nde taille na nga, chapeau ala na taille te. Ezala mpe na taille, chapeau ezala na taille. Chapeau. Numéro 6 eyali numéro 8, numéro ekokoka nga. Te, yo na mpe ba mutu moko te, nga neti wa mutu moko. Yo nde, yo nyonso ka yo, bo nyonso ka yo, yo nyonso ka yo. Alors ya Laura Musungu, en tout cas ezalaki plaisir ya komona o na Kine. Et puis kisi nzoka soki aconfirme mutu seke oza fort. Monde ezotala yo, message moko particulier na badiaspora tout baotala na monde? Bon, message ndenge ekozala kaka ke bamoure oyo balingaka masolo ya oyo biso tolingaka mingi oyo, donc to focus, to continue, eza masolo. Donc mais yeba, ntango ozosomba mwa quelque chose mpe ezalaka na banke, eza kaka ke mosusu basalaka na loyenge, osalisali bana mama na kini azozanga même pongo kolia. Te te, oyo nyonso aye te. Barange na nsima, ozongo, ozongo avec le temps, ozongo. Donc c'est ça, bamercure ezali masolo mpe ezaka ebele, eza kaka te kaka oyo te. Biso idéologie ezosala, Nzambe apesa biso malamu moko boya koyeba makambo nini osala lobi, intelligence na sagesse, yango nde eza très important. Donc c'est ça, yango tozali awa. Quelques salutations, parce que bateams kabengele baotala yo, bazeka luseka prêtre baotala yo. Si, salutations à tout le monde. Mon frère Martin Skoudimana, l'homme comme des garçons. Mon vieux propre Brice Mpangi. Hein? Brice Mpangi. Tozane na kata bakin. Vieux nanga Simon Mbongo na ba London. Papa Lopango. Donc yo yebi, ba salam na yo. Jules Vassim, icône de la mode. Hein, mon pote depuis Paris. Hein? Donc Dickens Bayaka. Nzambe ya masolo. Donc c'est ça. Kudimana Martins. Papa comme comme. Bana nanga nyonso place bazali. Papa na bino aza en forme, bolamu Nzambe ezowumela eleki ebele. Merci beaucoup. Là, c'était vraiment papa yoyo ya Laura Musungu. Zelanga na bakisa, tozozela na juillet awa Kudima nazoya, masa na ye Martin. Azwaki sasa. Azwaki Kinshasa, ye siko papa comme. Ye papa comme, comme des garçons, comme comme. Comme comme. Donc ye azoya, tozela vie na so Martins Kudimana. Merci. Azoya, vraiment ezala bien. Ok, toclôturer na yo, tomi vraiment na suka. Tala tala. Ye olongola bajeune ebele complexe, comprendre? I love you. Bilamba oyo bajeune ebele bapensaka ke tokende po tokutana na bajika balati bilamba yango. Nini? Oyo ozalaki ye moko Yoji moto asali décor oyo. Aye moto asali décor, mais oyo moto azomonana ti. Si si, atia na baloboko, donc. Na baloboko. Si si, oyo eza ye. Na mbomba liboso na mona. Na ye abanda kokoma, adesina kitoko. The premier Congolais alata ngo nde yo. Ouais, donc bino bana mai, mbota trop na bana London partout bozali, bana Panama partout bozali. Donc Laurent Mosungu aza na kati mabele mame. Papa yoyo. Na ndenge moke te. Otia tembe yo moto otia tembe okomona yango. Yo moto otia tembe ozolinga okosana liboma mais zonga na nzela. Po tosolola pena na ba papier oyo ya Queen. Da part mama billet moza pe patron. Ya danze. Patron. Yango naye kosala ba compagnie na mboka oyo. Ah ba compagnie. Avec l'état na obenga yo okomona nde masolo ezotambola. Merci. Toyaki pena na mboka na biso po tosala oyo tokoki kosala. Toyaki te po tosala loyenge nde bamasa mosusu basambuyaka na baloyenge. Biso toye pena avec idéologie. Idéologie. Merci Donc beaucoup. c'est ça. Là c'était vraiment ya Laurent Muzungu Papa Yoyo en direct de London na kati ya mabele. Merci à vous ya Gauthier Mascotte, l'homme de grands événements leader ya Londres, maman Emeline Nzemba, ya tous pepele ya Laurent. Eh Viasa ndina mituka ebele boye. Omoni kara ya Laurent. Caps Kapangala le champion, motema mabita kisombe. Il faut comme ça kala ba MLO. Caps. Voiture lokola avion. Caps Kapangala président d'homme la Lille mokonzi Lille champion wa Dol ya Willy Pensieni. Dede Lukasi Cash Money. Ya Mamisa. Ya Mamisa Lukasi femme d'affaires. Cash Money. Voilà. Yango. Jordi Tombo Drino qui foie dans les pétroliers Luanda monde entier bayebi. Karango zoka. Voilà car yango yo. Base 24 Jalombole. Jalombole base 24. Jalombole base 24. Ah ça a démarré hein. Mituka boye. Jalombole base 24. En exclusivité tonton Manamanga Pichu boss lady. Oh Obi. So nazwi karo na monolala. Tala kata kao. Patron Caps Kapangala. Eh. Papa salaka ndongo salaka. Boya Marie Hélène. Ya Marie Linongi. Ya Linongi. Hôtel Rotana. MHLMB. M eh ya wana wana ya ya. Patron. Obi ke karo via tekela ngako. Yango Dora akenda wapi? Mayani. Dora Mayani. Aza très bien. Ah. Nayebisi ye asambela trop. Ngala moti ya kama asambela trop. Asambela trop. Kasi babi mida la Taylor azali mwasi roi David. Roi David Roi David awera. Oh mkusana. Oh mkusana kima wana. Akima la poto bo. Asila pe. Ah. Na biso so nazwi karabe na molala. Oh. Zela nga kapangala. Njo abima na to clôturer na yo. To clôturer. Injo olinga mituka cher hein. Vieux cap ça sombelo ata ya boyeko. Mais yo wana pe ezalaka bien petit. Te oyo te ya ba niveau moko te. Ah oyo eleki hein. Oyo kitoko boye. Eza na plaque à Londres. Ah. Ah. Oh ba Range Rover. Range Rover kitoko boye. Ah. Bon, tokomi na suka entretien na biso ezali plaisir à trop. Ya yambo na ouais, te bon. Merci na batutu oyo bolinga Koffi Olomide bo la calme. Doboloki. Oh bolinga Doboloki. Eh, le maître de double de mer. Le maître de double Papa de mer. ya roi. Papa ya roi. Ah. Nga Dobolokis. Yo Dobolokis hein. Eh, maman ya roi donc eh. Bozala bino calme hein. Vieux kuta zana kuna te. Biso ka toloba, kutu vieux abeti oloba te. Biso ka toloba. Eh, biso ka toloba. Yo mida Taylor. Na demer. Toza tokotala. Kasi babi fallait obeta concert à $2000 na Rotana. $2000? Ah bon du coup. Concert à $2000 ezalaka wa. Ata Michael Jackson abeta te. Oh! Bon concert à $2000 eza. Ah! Ya na ba confinement, na Covid-19. Eh $2000. Tokomi na suka entretien na biso oboyobi akokoka ngo te. Tokomi na suka émission na biso message moko particulier et puis bambote na bato na yo. Mama Folo lobaka mabe. Bongo nalobi mabe. Yo olobi kaka kokoka te ezala te. Ezalaka te $2000 eza. Oboyi nani kosalaka epa na ye te. Oh, asala kuna te. Biso toa bana, biso toa bana, papa il faut asala, alesa bana, asala kuna te. Asala kuna te. Asala kuna te. Ya asala pa Kofi na Wata. Oui. Oui, aza papa na biso. Oui. Nzoka forma na bana na ye. Mais oui. Asala pa Wata na Kofi. Papa soki azosala, ayebisa bana te nga asalaka na société oyo, société oyo. Mais nasala na société oyo te. Merci. Ya Laurent Bakiselo moko. Ouais, nalingaki napesa mbote na Risque Puigmano, mokonzi ya bambuza na losange wana. Donc bambote ya yo ya trop plaisir à trop. Merci à Laura. Alors Américain on a clôturé non en tout cas namoni Marquis aosalanga déjà signal wana. En tout cas merci beaucoup na Pasteur Mukendi Long Jam ndenga soutenir nga Pasteur Mukendi na mbaye na Christophe Mbenzo. Merci na Noël Ndombasi ya Diko Ndombasi. Noël Ndombasi ya Diko Ndombasi ndenga soutenir nga. Merci na Lilu Musomba ya Kaluchichi ndenga soutenir nga. Merci à Louise Loubela, na kati Suisse. Ya Louise. Na kati Genève. C'est ma grande sœur. Mboka ba ya Jeanne Keta Love. Nenga soutenir ngai. Kasi mboka ba ya Jeanne. Nenga soutenir ngai. Merci na Jean-Jacques Panyabogara Genève. Bongo ya Jeanne. Keta Love. Ya ke. Ya Keta. Bo ya Robi. Eh, yikutu na yebi tele tout. Excellence ya Robi Mfwemba. Excellence. Ya Robi akomi soki toko boye. Merci na batutu oyo bolinga avion nzoka. Nde bo soutenir nga. Bonsoir Genève. Bonsoir na bino tout. Bonsoir na Maître Blaise Beko, 5e der coach olympique. Maître Coré Massamba, Maître Coré. Maître Coré, sans oublier Maître Mandembo. Cédric. Oyebi Cédric. Papa na Steve na mwasi na ye. Bana maître Lourou weta zo mwasi akoma calme. Atika fiaki ndumba. Ti azaka ndumba te, ye aza mwasi, mwasi mosusu bakabona mama esili, aza siko mwasi aleki basi nyonso akuta, wakutala bango na vie. Oyo tona bana ma campagne. Ya na ma campagne. Mwasi ya maître Luba na famille bato ya mbongo. Ya solo. Lupango wana ma campagne tokendaki. Wana suka bango bazalaki. Ba château. Ba château. Papa na bango na mama na bango chez bango. Na likampa. Merci na bino tout. Nabi kaka grand frère yoyo Laurent Musungu. Papa yoyo. Yoyo nde papa Yoji. Mokonzi ya Yoji ya mamoto. Nabi Europe mobimba. Et puis na sepene aza beau azolata pe bien aza na cash man. Et puis soki ozolata faut ozala kitoko faut ozala bon. Faut ozala mbongo pe na poche. Et puis na taille. Na taille. Mannequin. Ye sikoyo Europe mobimba moto akofa bango na Yoji ye. Eza ne ye. Na moto aleki aza te. Bona aleki. Même na Paris na lisolo na ye. Na Paris na. Mame Mili Nzemba alobaki aleki Londres mobimba. Aleki Londres mobimba ti ye akota ba Paris ba ba Suisse partout partout. Aganya bata Paris nyonso. Ayaka ganya bata Paris. Na ba Nikes bayaka. Aganye bango te nde. Mutu aganya na ba Yagile Mayindu. Na Yagile. Aganya bango te. Yagile alobaki question meki na oyo bokabwani. Oyo pour la faire. Aganya bango tu le mannequin de Paris. Yagile aganya bango tu ye. Tala bo. Merci na sisa na yo. En tout cas merci na yo. Merci. Merci na yo. Na okende Kofi Olomide. Nga nga na okenda Kofi 3 mois en Afrique. Nga pa mona kende. Esengai nga passeport. Nga ba te ba tokende te. Tokende te. Tokende. Te mais faut tokende. To bayi Kinshasa. Te nga poto. Afrika Kofi. Oh mon Dieu la présidente. Afrika Kofi tokende. Tokende. Ye kuna na ba président. Ye kuna ba président. Abuta na roi Maroc. Na biso roi Maroc. Ba président africain. Ba camarade na ye. Tokende. Merci beaucoup. Merci beaucoup Ndjora. En tout cas, pesa Kachuba micro, Kachuba na otikela wa micro, opesa quelques salutations na yo, monde etala biso ezali plaisir à trop. Et otala biso na cleboa.com to yambaki ya Laurent Muzungu, papa Yoyo en direct de London, les Bogart Cashman et puis Kisindjora leader américain. Merci mes différents partenaires, il y a Gauthier Mascotte. Merci Nana Bangoula boutique Blossom na Londres wana côté Esplanade Club na Londres. Nana Bangoula la patronne ya Marie-Hélène Linongi mama. Il y a Gauthier Mascotte, leader, il y a Londres. Merci. Maman Émilie Nzimba, tous Pépélé, Ambeto, le Teams Kabengele, l'homme à niveau. Teams Kabengele, avenue Moro, 2 immeubles, Motema, ya mère de la T. Merci Zeka Luzeka, prêtre, Azamoko Zeka, prêtre. Merci à vous. Merci Foule Lukisu, Chinois Noir, Junior Yombo. Merci. Junior Yombo de Makambu. Il y a Madame Gisèle Zinda. Oumena Gisèle. Voilà. Bala et Botse, Bala et Botse, Bana. Lokola Nixon boutique. Junior Yombo boa. Mobali kitoko. Atia teinture te eloko. Merci natikali bino Kachuva au prochain numéro. Vraiment ngai eza kaka kopesa Junior Yombo vraiment motema ya Gisèle. Mwana bato ya mama ameo mama na biso abokoli biso na commune na Kin. Toye pa papa Yoji tosepeli parce que complexe ya ba jeune ebele na ba papa ebele bazoteka mapango po bakende Londres komona nde bajika ba se posta na kuna bajika nde balata bilamba mais papa Yoji asali biso sacrifice ya koya na Kinshasa kolongola complexe wana vraiment esali bien oyo akosenga kaka merci aussi Siza Suka ma puissance ya mikili ndenge oza kuna bambota to Odile Makwakwa motema neto d'Angola place ozali napesi bambote ya Gabi Abelo bambote na Paris Makoye Oanjiko Ibambota to numéro contact 09 98 54 59 67 le 16 mai MK Saint Alice kasi ye wana Makoye Makoye la pulga il faut bakisaka maman el professeur el professeur MK Saint Alice Oanjiko Makoye la pulga el professeur si si Cédric Mandembo maître lourd olympique Steve Ryan. Merci to nga pena naza moyembi ya po makambo te muke kaka naopesa mbote muke kaka vraiment balobi Peggy Gila na Londres wana Peggy Gila ah makambo namoni awa papa Yoji ah napesi Makoye Owanjikoi bambote Makoye mbalata kitoko balata kitoko mokonzi bayoji nakolelaka Laura Mosungu mokonzi bayoji nakolelaka Laura Mosungu angaye soki alati kitoko bato bakweyaka mayanga soki atelemi kitoko bato bakweyaka mayanga ah Laura Mosungu ngai nakolelaka mokonzi bayoji nakolelaka angaye ah vraiment na éviter vraiment.